atelemi lisusu na dossier oyo ya Gegembie. Gegembie oza na couloir ya kolekana te ndeko congolais. Mama Glody ba photo o bozomona lati veste wana na cravate ya lolemo wana oyo aza mupanzi na ye. Gegembie eloko to senga na yo parce que pour beaucoup toza ba jaloux. Lelo to kende calmement na oloba mingi te. Lokola ba propos na yo ezalaki teni dimanche ya le 12, lelo toza jeudi le 16 janvier. Toza kosenga na yo Gegembie soki oza soi-disant mosali na nzambe ya solo. Dimanche ya le 19 kaka na cher wana senga bana na nzambe pardon ou soit pesa vraie version. Parce que ba propos na ye ezalaki clair dimanche wana le 12. Alobaki que j'étais presque marié. Il y a même des photos, je peux vous balancer ça sur Facebook. Baki simbi spirituel oyo yo bakanga bino na mpungu bolobi te papa ko balancer te. Alors photo oyo yo ezaka kamoko Gegembie ozana ba photo ebele. To kende no malembe. Yo lokolo lobaki ozana ngoli nko bimisa te moko nanu oyo. Répondre dimanche na bana na nzambe ke émission oyo elekani na internet photo oyo bache wana ye wana nde la fille oyo yo ngana lobaki j'étais presque marié. Et sikoyo kosuka wana te lokolo za prédicateur ya évangile fongola Bible na français ya kitoko olobaka wana ote ya biso nyonso tokolanda yo partout dans le monde que tango osilisi makambo nyonso na famille olali mwana batu lokola nanu bache bino maboko te oza nanu marié te. Mais kako expliquer biso quand tu dis tu étais presque marié par là olingai kolobanin expliciter langage na yo tolingi toyeba tango Gegembie ozoloba tu étais presque marié. Est-ce que osalaka kaka predot okangisaka déjà ba bien doto na mbongo ya dot nyonso bo fixaka pe tango susu jour ya remise ya dot mais bo salaka yango te yango nde olobi que tu étais presque marié Osuki kakawanate et puis Olobi avec une bonne personne. Elle n'avait pas de problème, ni sa famille. Répondre biso Gegembie. Soki, yo osalaka remise ya dot te. Soki osalaka remise ya dot, expliquer biso tango zoloba, presque marié wana elingi kolakisa nina. Pona yo, lokolo lingaki o ambale, peuple de Dieu, na bénédiction nuptiale, mariage religieux, yé la biso verset biblique, kobana na ancienne alliance, ti na nouvelle alliance place ni na kati ya temple, na synagogue, topé na ba assemblée appelée église, même dans des maisons n'enge ba potre babane ko prier, place oyo ba bete di biso lisolo, ya mariage religieux, topé bénédiction nuptiale. Donc nazo kene malembe wana eza ba question oyo Gegembie soki oza mosali na nzambe ya solo il faut o répondre biso expliciter bana na nzambe kosala émission te lokola yo monaki entre guillemets assemblée des saints église ya bana na nzambe ezali nde lokola assemblée parlementaire place au député moko akoki koya a soulever motion moko alobi likambo moko pe akosi na ye librement tozongi kaka na ba propos na yo expliquer biso tango olobi tu étais presque marié osalaki predot to remise ya dot et salamaki. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes.
Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout. On s'occupe de la restauration. On s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera à votre service. Pour mettre fin à toute votre tracasserie de fret, de transfert de fonds et vente de ressources minérales. Oh yes, Pato Agassi Mineral Limited, PTMT Limited, vous amène une solution sans précédent. Oh yes. À partir de notre complexe commercial, basé sur First Floor de Movement House, Ajax Walk, Hertford Road, Barking, London IG11, 8DY. Moana Congo, ou à Londres. Au coquille qu'on transfère le même jour. Plus rapidement aussi, au coquille qu'on tient dans lettre. Petit colis, grand colis, voiture, camion, conteneur, naba matériel de construction, oyabi bende, oyabi bende, ya lo lengue nyonso de toute forme, y compris ba big low cost. Frigo, congélateur, nyonso lingi, et koki kokine. Ça c'est vrai. Expédition Nabiso. Et ça à tous les niveaux. Oh yes. Fret aérien, fret maritime. Avec online facility, yoka bien. Okoye bandenge biloko na yo zali kokende jours et nuits kolandelango online. Yes. O ezali solution. Oko zela lisusu nini. Yo client ozali ko souffrir botu moi. Ba nyokola yo na ba agence ya mike moto zikisi bango. Oui, nous sommes à votre disposition. De lundi à vendredi, de 9h à 17h. Oye, au Kosoabso facilement. Comme référence, A406, sortie à Barking, aux yeux gauche nayo, et comme maouti na Yellow Storage. Wana référence monnaie. Tous allez juste na Simana Yango. Ou soit, na station à Barking, na Kwen Oya Nandos. Na Kwen Oya Nandos, nous sommes au Kosoa bis nyonso moni Nicolo. Au kiti na 3e ou 4e arrêt, c'est la volonté nayo. Au commune ainsi qu'au Kosoa solution à la makambo nayo nyonso. Mona Congo, Yango Oyo. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariages, anniversaires, soirées, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tout. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Elengi à Congo, Glody Diasiga, la mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga Pro, Tracy Mbelenga Pro, Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Oh Maman Glody, merci beaucoup. Maman Glody, pour l'invitation, Lisusu Topesi Mbote.
na ba ndeko nyonso bakolanda émission oyo lelo par la grâce de Dieu na kosala effort ya kozala mukuse. Donc voilà, la fois passée tangu tosalaki émission oyoyo suite ya ba bêtise Gegembi alobaki dimanche ya le 12 tangu azoteya batu balobaki ebele. Ne jugez point, ne touchez pas mes oins. Est-ce que bino bozana ba preuve? Elengia Congo, frère wana Fortune boza balukuta, ba photo, boche, eza ya clip basalaki na Eliane, mosusu eza ya mariage ya ndeko na ye Nadine Mbiye. Ok. Mais bandeko bobo sanateke Gegembi dimanche wana le 12 yemoko aliaki Livance. C'est un politicien évangélique très risé. Koleka même ba oyo toyebaki na mboka na biso basali politique na lukuta pe mutema mabe. Mbiye aza pire que ba politicien o nyonso ba congolais ba yina na mutema na bango mupimba. Et ce qui est grave, aza kosala yango na sima ya kombo ya Yesu. Alors, tokokende musika te, bandeko ebele bokoloba mes frères, yo likambo nini, prêche l'évangile, ne jugez point, ne touchez pas mes oins. Soki ezalaki makambo ya héritier Watanabe bapotani soki na Sankara, na kokota yango te. Soki ezalaki makambo ya Peniel, divorce na bango na Kalambai, na kokota yango te. Mais soki nga naza kokota ya Gegembi, c'est parce que aye kokosa na kati ya lisanga ya bana na Nzambe. Alors biso lokola toza wana ba défenseur ya évangélique et ba défenseur évangélique tozali wana pona koveiller ko surveiller toutes les réalités qui se passent dans des milieux évangéliques, ko condamner babiloko ya mabe et puis ko soutenir ya malam. Voilà la raison pour laquelle frère Fortune a telemi lisusu na dossier o ya Gegembi. Gegembi oza na couloir ya kolekana te ndeko congolais. Mama Glody ba photo o bozomona lati veste wana na cravate ya lolemo wana oyo aza mupanzi na ye. Gegembi eloko to senga na yo parce que pour beaucoup toza ba jaloux. Lelo to kende calmement na oloba mingi te. Lokola ba propos na yo ezalaki teni dimanche ya le 12, lelo toza jeudi le 16 janvier. Toza kosenga na yo Gegembi soki oza soi-disant mosali na Nzambe ya solo. Dimanche ya le 19, kaka na cher wana senga bana na Nzambe pardon ou soit pesa vraie version. Parce que ba propos na ye ezalaki clair dimanche wana le 12. Alobaki que j'étais presque marié. Il y a même des photos, je peux vous balancer ça sur Facebook. Baki simbi spirituel oyo yo bakanga bino na mpungu bolobi te papa ko balancer te. Alors photo oyo yo ezaka kamoko Gegembi ozana ba photo ebele. To kende no malembe. Yo lokolo lobaki ozana ngo linko bimisate moko nanu oyo. Répondre dimanche na bana na Nzambe ke émission o elekani na internet photo oyo bache wana ye wana nde la fille oyo yo ngana lobaki j'étais presque marié. Et sikoyo kosuka wana te lokolo za prédicateur ya évangile fongola Bible na français ya kitoko olobaka wana ote ya biso nyonso tokolanda yo partout dans le monde que tango osilisi makambo nyonso na famille olali mwana batu lokola nanu bache bino maboko te oza nanu marié te. Mais kako expliquer biso quand tu dis tu étais presque marié par là olingai kolobanin.
Expliciter langage na yo tolingi toyeba tango gegembi ozoloba, tu étais presque marié. Est-ce que osalaka kaka predot okangisaka déjà ba bien doto na mbongo ya dot nyonso bo fixaka pe tango susu jour ya remise ya dot mais bo salaka yango te yango nde olobi que tu étais presque marié osuki kaka wana te et puis olobi avec une bonne personne. Elle n'avait pas de problème, ni sa famille. Répondre biso gegembi. Soki, yo osalaka remise ya dot te. Soki osalaka remise ya dot, expliquer biso tango zoloba, presque marié wana, elingi kolakisa nine. Pona yo, lokolo lingaki o ambale, peuple de Dieu, na bénédiction nuptiale, mariage religieux. Yela biso verset biblique kobanda na ancienne alliance ti na nouvelle alliance place nini na kati ya temple na synagogue topé na ba assemblée appelée église même dans des maisons ndenge ba apôtre babane ko prier place oyo ba beteli biso lisolo ya mariage religieux topé bénédiction nuptiale. Donc nazo kene malembe wana eza ba question oyo gegembiye. Soki oza mosali na nzambe ya solo, il faut o répondre biso. Expliciter bana na nzambe kosala émission te. Lokola yo monaki entre guillemets assemblée des saints, église ya bana na nzambe ezali nde lokola assemblée parlementaire, place au député moko akoki koya a soulever motion moko alobi likambo moko pe akosi na ye librement tozongi kaka na ba propos na yo. Expliquer biso tango olobi tu étais presque marié. Osalaki predot to remise ya dot et salamaki. Wana question liboso tozoze la réponse nango dimanche. Question ya mibale. Yo olobi que la dame à l'époque appelée demoiselle, elle n'avait pas de problème. C'était une bonne personne. Famille na yepe zalaki na problème te. Sikoyo yo muto zalaki presque marié. Dieu t'a dit. Dieu m'a dit, Moïse, tu dois tout arrêter. Tu dois faire les choses selon mon temps. Ok. Le rôle nzambe alobela kaka yo, problème te, mais prouver biso o nzambe alobela kiyo wana na ba écriture. Toye question ya misato. Sikoyo yo olobi obalaki nanu te. Il te restait le mariage religieux. Tu étais presque marié. Répondre biso. Mwana oyo ache couronne na mutu. Na mama oyo aza baza kopesa bizu wana. Na demoiselle oyo afandi pembeni na yo olati veste. Eza la même personne to deux personnes différentes. Wana je crois troisième question. Quatrième question, gegembi et répondre biso. Toi, tu étais presque marié. Mwana oyoyo. Aza mwana na yo, to mwana ya tata mususu. Cinquième question. Mwana oyoyo. Aza mwana ya mama oyo. Oyo à l'époque azalaki demoiselle afandaki pembeni na yo. Sixième question. Soki oyo aza mwana na yo. Na mama oyo à l'époque azalaki demoiselle pour que oloba tu étais presque marié. Yebisa biso mwana oyo abotami ndenge nini. Parce que yo tomoni oza nonksio moko koleka ba serviteur de Dieu nyonso yo nzamba lobelaka yo même babiloko o eza à la contre ya ba fondement biblique. Yebisa biso soki zemi oyoyo ekotaki na parler à langue osimbaki mwasi na ona loboko shinda baba yamba zemi akomi na zemi mwana botami. Parce que yo lobi tu étais presque marié. Et maintenant là, question tozo tuna, est-ce que un vrai chrétien qui est presque marié, qui n'est pas marié, parce que pona yo kozala presque marié au bala ki nanote. Ndenge nini akoki kozala côté d'une demoiselle au baza presque marié, et puis par la suite la femme a se retrouvée enceinte. Donc ngana akizeo jusque là neloko moko te eza une série ya ba question
oyo to soulever avec des points d'interrogation dimanche ya le 19 biso nyonso batu ya Mbanza Ngungu ya Sonabata ya Paris ya Angleterre na biso pe ba oto yaka na cité Bethel tokozela yo Moïse Mbiye au répondre parce que yo lobby il faut protéger vos champions. Yana pe ba o bazosa la fierté ya mboka na biso tondimi oza ya nzambe oza champion papa champion répondre biso na ba question oyo et toroye ba ndenge ni suite ekozala parce que ceux qui o répondre te o ignorer yango oh papa kokanisa te ndenge batu nyonso baza braqué na actualité ya Peniel na Moïse Mbiye. De toutes les façons le rôle a déjà le kuta ya Cédric nyonso se bimi na ba audio o mwasi copine na yemoko asali yeba yango ke lisolo ya Peniel na Mike Kalambai ezole kanango lokola mungwa na sauce ya madesu ya semeki zela batu nyonso baza sikoyo ko braqué misu na bango epai na yo. Na sepeli na pesi papa Tracy Mbele ngambote na analyse bosala ki hier tangu mwasi na yo Glodidia Suka zo silika yo o équilibré olobi malgré ki gege mais ngai na yo kaka ye po musique na ye eza ko édifier. Donc cela veut dire que gege Mbiye atako mingi tokoki ko dénoncer yo aux faux serviteurs de Dieu mais il y a quand même des gens au bazo sala yo confiance ils te considèrent pasteur. Yangwana dimanche ya le 19 yaka ko répondre na ba question o nyonso to poser yo. Tu étais presque marié mwana oyo azaya yo to ya yote mwana oyo azaya demoiselle oyo à l'époque azalaki presque marié na égard na yo soki aza mwana na bino mibale yebisa biso toi tu étais presque marié zemi wana ekotaki ndenge nini parce que yo lobi que c'était une bonne personne. Comment mutu azala une bonne personne Nzambe a empêché yo et par la suite mwana abotama Gege Mbiye dimanche ya le 19 tozela yo kaka na église wana répondre biso. Donc bandeko mingi ya kolobezali mais to kende na ye malembe pole to koma na oti na suka parce que ba oya nzambe ba yeba kikaka ke tozoko kende ko sambela. Il est temps baye basiko ke cité Bethel première rue eza cimetière eza nécropole. Je me réserve na ko taxer yo babiloko ebelete jusque là moi et toute la population congolaise même la diaspora nous te supplions toza ko reconnaître yo champion vrai serviteur de Dieu tolingi siko to protéger yo ndenge yo zo sala fierté ya mboka na biso na o etali ba serviteur de Dieu libanda répondre biso na ba photo o mibale na ba question oyo to poser kosuka kaka yo moko te ko répondre. Papa Tracy Mbelenga s'il te plaît tiens la biso extrait kaka mukie ya émission oyo to sala kana mwasi na Glodidia Suka na 2018 awa na Kinshasa parce que na dénonçaka déjà ba makambo oyo mais DJ Abdul oyo yazaba suki lokola Bob Marley alekana kaka na elengi ya Congo na micro ya Sam Kazadi afinga kangai pona kotalisa ke ba propos na lobby eza ya lukuta ngana kosenga totala ki kuna na prison aza kobina Sam Kazadi akotela ye bozwa ya ta na telefone yo Abdul oyebisaka nga ke soki o ozeli susu na pasteur na biso ya swag ya bogar ya jeune ekokute yo dire lokola nga na kosela pasteur na bino ya bogar ya swag makambo Abdul ata na prison sala émission finga lisusu lobake te frère wana zoluka eloko ya kolia azana nzala na kozwayo en charge du 1er au 30 comme ça lokola ba propos oyo na tenir eza ya lukuta na égard ya Gege Mbiye ekozala kutu malamu bakanginga
diffamation na koseli mutu makambo tout comme ça na ye na prison kaka na pavillon o nga na kozana na compte ya l'état te mais yonde ozwanga en charge parce que au prometaki nga ke naza mutu anzala naza na santé ya bien te okozwanga en charge du 1er au 30. C'est le moment maintenant DJ Abdul au sala droit de réponse ba avocat na bino ya cité Bekel ba kanganga na ya makala obokolanga na kati ya makala. Donc Gegembi avec tout le respect na qualité oza nango lokola champion lokola mosali na nzambe ozo sala fierté na mboka na biso toza kozela yo dimanche ya le 19 au répondre na ba question oyo. Vraiment nzambe apambola bandeko nyonso. C'était là votre frère bien-aimé dans le Seigneur, défenseur de la bonne nouvelle du royaume qui élève le nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Seigneur de gloire. Merci beaucoup Maman Glody pour la invitation et toza ensemble na zongiselio antenne. Allô Maman Glody, merci beaucoup Maman. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Elengi à Congo, Glody Diasika, la mignonne, hey, la mignonne, très simbelenga bro, très simbelenga bro, Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur.